mobilisez-vous comme un seul homme. IDPS, ezali maman Nabiso. Papa Nabiso, Etienne Wamulumba. Dans le unité n'a pas. On est ensemble. Restez ensemble. Pas de récupération politique. Bamouna ya Congo, Baolingateto passé. Avec Fatih, ça va aller. Chers collègues, nous avons une conscience. Bitumba Fatih, Ezali Yangai, Ezali Yayo. Ezali ya tous les Congolais. Agitation des bandades. Merci Maman Mouika. Barolingate IDPS avancé. Oui. Kanambe Hippolyte Kazemberembe a compris. Fatih a Memi Kabila. La politique historique. Par contre, c'est séparation, mais aussi Mbaté. Mbongo et Tamboli. Pour pas diviser IDPS. Tous les combattants et combattantes. Mobilisez-vous comme SLO. Papa Etienne Wamulumba. Atiki biso na bokabonité. Atiki biso na bolingo vérité. Notre transparence. Na sengi na jeunesse congolaise. Quinoise et quinois. Bomoko bolingo. Ils ont fait la force. Donc c'est la caca justice. Bon côté. Oui. Donc c'est la justice. À ça la dernière déclaration. Mobilisez-vous. Il est temps. Je vous assure vous encore. Aujourd'hui, les alliés vendredi. 37e conseil de ministres. Naloba, Nabeta, Nasakola, Napumbwa, Mwana mama, Mambu Maso, Batula Pakaba Monape, Hippolyte Kanambe Yabakazembere Metwale, Mwana ya Marceline Mukamukuje, depuis l'enfance. mercredi dans haute cour militaire. Yandolo. Déjà, Barossa Misaël a second degré. Sur la comparaison. Double assassinat. Il y a Floribert Chebeya. Et Fidel Baza. Congolaises et Congolais. Moi Namboka. Mobilisez-vous encore. Makambu Oyo. Nayabike. Toujours Bitumba Ezali. Tolongi Bango. Oui. Armée congolaise et par DC béton. Bombardement la bâtisse aérienne. Na Irum. 25 rebelles neutralisés sans vie. Merci. Tu armé. Récupéré 35 otages libérés. Mois de janvier, février. La tempête c'était mais ouragan. La neutralisation, tous les postes sont négatifs. Somba Kachine respecté. On est sino. Trouble exalté. Na dénoncé na ici en air. Na Congo central. Na Kassangoul. Merci. Ils ont un site touristique. Na Kassangoul. Ma réunion est ça chaque dimanche. Il y a des Rwandais tout power. Na Kinshasa. Papa a un air, on ne met aussi qu'à. Qui est rapidement. N'a niveau comment central. Commandant, merci papa. Hervé. Commandant, Naloba. Commandant Yambanzangungu. Azali Rwandais policier. Biso totali gardien du temple. Pour rassembler les uns et les autres. Ma mission pour conservation du pouvoir, le système y a fertilisation, Fatih Béton. Voilà que nous reçu qui ça. Moukatombola moi na mai Fatih Béton. Azalaki na Malawi. Le président Lazarus Chekwera. Asololi autour du table. La paix et sécurité. Lutte contre le terrorisme. Mukonzi Mboka déjà ça on a quitté ça. Dans le mois de août 2022, comme président, il y a SADC. Il y a surtout agitation. L'objet de la prestation de serment. Il y a 3 membres, il y a CENI. Devant cours constitutionnel. Didi Manara, vice-président, il y a CENI. AG Matembo Kester.
H. Matembo Kester, Jean Ilongo, président de la plénière Yasseni. On a vu 15 membres déjà, Bakoki. Yasseni. Élection préparée en 2023. États-Unis, Alisco a sanctionné Somalie. Président Mohamed Farmajo. Parce qu'il a retardé le calendrier électoral. Nasuki na arrestation. Cofondateur, commandant. Il y a Adef Nalou. Na kombo ya Kasero nya Benjamin. Bakangé la frontière entre Burundi et RDC. Bala liboso RFI. Na armée Ukadesi IPDF. Basali déclaration de la partie à Ouganda. Basengi extradition. Faut qu'on aille bien. Il y a M. Jamel Moukoul. Jamel Moukoul. Azali ami à Kana Mekazé. Azana Kampala. Dans tout le lot. Lobby. Bao strade awa na Kinshasa. Na soki na Monusco. Azali fermeture. Yaka na Monusco. Na Sud Kivu. Na Kiboko. Parce que les Américains, je vous assure vous, Etienne Mamoulumba, ceux qui vont monter par force étrangère, et quand tu n'as pas la agitation, il faut sécuriser le pouvoir. On n'a pas passe. Voici Mouniumba, sénatrice, attention, madame. Attention. Campagne de diabolisation. Genève 2018. Au deuxième Genève. 3-0. Maman Baloba Bototo étapé. Angela Kema Kelape Angela étapé. Batatu Bamamou Dibu Manganda Shika Chitolo Beto Boé. Bashwe Inoso tout Amujamboé. Bangi Yabandundu Ebwenge. Losako Ayombe Badigo Mbotenu Sibula Makutu Miwe Kwati Beto. Merci même. Le parlementaire debout. Le parlementaire debout. Le parlementaire debout. Fatine-toi. Fatine-toi. Allez, fatine-toi. Combattant d'élite, aux autres Tisao, Tobeni Chaim. On a venu à Congo à Chine. IDPS viva! IDPS viva! IDPS viva! Viva! Tshisekedi Sibéro national, Félix, président de la République, des peuples d'abord. Bonjour les sous. Ebwenge. Losako. Sokojo kichabangwande. Oh, baolinga basimba mokonza mboka boko jokande. Wetu au. Jambo yenu. Jambo sana. On linga na interpeller yo ezali parlement debout ya IDE. So telemino oye batieme ilimbisa biso pour défendre les sati. Limbisa biso. Mais on ezali parlement debout ya IDE. Cela veut dire que si on a tel année à Yazosomsa, pour tout le monde qui est infiltré, Fatime, Ganga Pena, Beton Yokana, pour la présidence, tous les conseillers, Bayaki Pobaïba, comme ils sentir Pena Beton, et belé tout la moussiaza. De ici, Bango Boss à la calme, Beton encore bétonisé Bino. Beton Azali, Yaya Fatime. Moi, Maïbe. L'entolo baka moi, Maï, cela veut dire elle est président Oyo à Sokolaka depuis 4 ans. Parce qu'il faut tout comme ça n'a pas. Mais oui, moi, Maï Wakanina. Souabi Lungu, Oto Bengi Mukishi, le grand esprit. Bessengande Mokongo. Moi n'enkoi, tu es Sarabino Nkoi, abotara jamais même, abotara toujours encore. Bozela lelo na conseil des ministres Makambebele Kobima. Tobani na actualité. Yali Bosse Zali Boye. Fatih Beton, le grand esprit, l'espoir de tout un peuple. Toujours entouré par bateau mafieux. Yangana tokole mate pona tobele la kabatwana nyoso tout balo.
information nanga liboso et aliboye papa oyo balobi ya aner oyo bauti konome ya sika Hervé monsieur Hervé azolala pongi ya babe bolandi dossier ya Thompson mais monsieur Hervé olali pongi dossier ya Thompson eza boye papa makambo toloba tosengaka bavaloriser yango puisque tosalaka mosala bénévolement mais leur tosa kodénoncer il faut balandela yango esala mpe mosala comment tokodénoncer mais baza kolandela te dossier damage eza boye toloba te basoso banini eyaki leur gouvernement ezali na chambre froide ata mon côté toalaki na chambre froide oyo boyebi tout ya libongo côté tobengaka orgaman mais c'est depuis oyo tobengi Hippolyte Kanambele na mwasi na ye babotola licence heureusement mokwatongola mwa mai ekant esprit abotolaka te asa nini bosongisaka slogan boyoka place tozali po kolemba te oyo soutenir chef de l'état l'état azwi biloko atekeli bato oyo bazali na bachambre froide ya minene na prix ya se bagrand commerçant baali na bachambre froide na bango entre autres baledia baolive egal et consort bapesi bango na prix ya bien po population mpe basomba na prix ya bien mais l'air tozoloba boye bango bazwi babiloko batekeli bango epa leta kaka makambo toyebisaka bino basali sabotage bazwi biloko wana bastope yango sikoyo baza koteka oyo ya bango yango nomoni bambo oyo ye eza na circulation te siko du fait ke oyo ya bango soki esili siko bazwi oyo leta tekeli bango na moins cher bazwi siko bateki yango kaka na les mains puis olie bakitisa andoki siko tala mosala biso toke kodécouvrir de plus que déjà ya aner puisque ye afandi kuna aza koyeba makambo ezoleka te siko bato wana babombi batombe wana na kati ya bachambre froide na bango polaire oyo ya bango bazoteka esili bazwa siko oyo wana ya leta ya moins cher bateka siko kaka na donc na pu oyo ya likolo yango wana tosengi na mokonzi ya aner papa tika bapongi inutile to aide chef de l'état chef de l'état sera nommé yo sera apesi yo mosala ezali mpo tosala esalinga lisusu mpasi lobi namoni Sama Lokonde bakotisi réunion mpo baluka moyen baluka comité de pilotage ya makambo etali 145 territoire nafoni nalobi mais non Sama Lokonde aye kosala bavantire d'ailleurs tolingi na comité de pilotage gouvernement ezala te comité de pilotage ya 145 territoires gouvernement bato ebele bazala kuna te puisque bazali bamiyibi ozala d'accord nanga moi je suis chef nayebisi yo Sama Lokonde tous les ports privés ezala fermé tous les ports privés illégaux oyo baport oyo Kanambe abongola ekoma ya ye moko apesa bandeko na ye achangea bakombo baport wana Sama Lokonde banda lelo esala nini ekangama sikoyo mituna nana est-ce que Sama Lokonde asi a exécuta mibeko ya chef de l'état puisque c'est lui-même le chef de l'état ayebisaki biso j'ai instruit Sama Lokonde que tous les ports illégaux ya Matadi ezala fermé jusqu'à présent chef de l'état ozwi lisusu comité de pilotage opesi lisusu Sama Lokonde. Est-ce que misala wana ekosalama? Et d'ailleurs je profite puisque biso tozanga wana mpona kodénoncer to dénoncer te papa tolobo te puisque basi bayoki dossier à 145 territoires même pas banguna balobi epesi bango panique balingi nde ekufa baétouffe yango Kini centre ya bango ezali zero papa
Papa Félix mokonzi ya mboka mwa mayo akaninda Zubwa Bilumbu Tala Sama Lokonde olingo opesa comité de pilotage ya makambo etali 145 territoire oyo tobengi kini libulu soki kini libulu centre nalobi boye projet wana ezali wapi projet ya liboso mutu akoki te ya mibale akoki te donc basama Lokonde tokanisi baza ba warrior zoka bazali bambwa yoke eloko naza kopesa bopanzango mokonzi mboka zwa soso bakoti lisusu na réunion bafandi basololi balobi comment nous pouvons zapper eloko ne wana ya 145 territoire bayokani balobi boye baingénieur oyo fati ya kozwa wana bango sikoyo bakobanda koluka moyen bakorrompre bango babanda koya na musala retard misala esalamaka te po projet wana efrene yango nde omoni Ngoika Sanji aye asa koyebisa bino vérité to dénoncer to dénoncer Ngoika Sanji ko mikolo il faut ka dénoncer malgré tout ça yango bénévolement siko il faut maloba wana bazwa yango en valeur po sinon pas tokokanga mitu Ngoika Sanji bazwi cop ya baboma chef de l'État. Oyoka, il est passé viva. Cop na bango ezali baboma chef de l'État. On a 145 territoires et Koufwa. Puisque va comprendre, dans les 145 territoires, territoire ya Ngoika Sanji territoire ya Boshabeza, territoire ya Chalamwaneza, territoire ya Chadageza, territoire ya Mendeza, territoire voire même ya Sama Lokondeza, territoire na même ya Oyo Tobengi tous les ministres ezali. Des places bako comprendre KO debout. Comment Moutaboya ya kotonga 145 territoires et puis Boyoka. Dans les 145 territoires, dossiers Zanine. Dans chaque territoire, bon, bah, territoire est belé. soit moulaï ba presa ba korangete mais dossier zanine na territoire na yo papa na oyo ya ngai fachi beton mu kontombolo moi ma il est grand esprit Zubwa Bilumbu lobi boye nazo kotia dans chaque territoire université école nazo kotia hôpitaux nazo kotia même la centre de santé nazo kotia na bango balabala ba o ba kozwa chance na ba territoire na bango ba kobanda komona même ba train et ça pour le cas. Et pour votre information, il y a déjà l'arrivée de plusieurs conteneurs de matériaux au Ezali, il y a pas pont, il y a construction à pas pont. Partout. Bételana nous comptons pour ma coco. Les deux autres va dossier à 145 territoires auto-sécurité. Pourquoi? Quelque part l'enfant fera mieux que son père. Il faut bon dire. Quelque part l'enfant fera mieux que son père. Papa c'est qui c'est que Mulumba, l'homme qui a enseigné la démocratie au monde entier. Le premier docteur en droit. Quelle désolation. Emery Patrice Lumumba. Mutukuto a potolé la mission indépendance, c'est pas Bamindele. Kekuna na katakoko mais fin na foin. Kasavubu oyo tobengi donc président Kasavubu ke Congo Central place abimina fin na foin. Mobutu Kekuna na Équateur. Na Gemena 0-0. Chombe Moïse Chombe koluka pouvoir mais kuna na Lubumbashi 0 mais bozui mwana mboka ya solo alors bina kotonga Kasaïté na kotonga Kinshasa te vous devez comprendre Fatia l'obité que je dois construire kaka Kinshasa te à l'obité de 145 territoires et puis là à l'obaki que je ferai la RDC l'Allemagne d'Afrique à l'obaki je ferai la donc Kinshasa te
nakosalaka sai te puiske toyebisaka bino eza kolamusa mboka makambo Faty asali ezali ebele makasi réhabilitation de 32 ponts oyo nayebisaka bino mpo oyo nga nayebi lubongo lubuya pont ya oyo tobengi embo na bwende donc bapont eza kotongama mais fwefwe na fwefwe media ekoloba te tomoni kaka o presse présidentielle alors mpona ke koshite toloba sikoyo na oyo tobengi dossier Hippolyte Kanambe. Hippolyte Kanambe dossier na ye eza nde nini? Hippolyte Kanambe il faut tomituna puisque nayoki déjà nde tosengaki coup militaire ya ndolo que Paul Mwilambo asi abimisi ba vérité alobi boke ni de gauche ni de droite mutu apesa mot d'ordre et ezali oyo tobengi donc Hippolyte Kanambe. Alors l'air basiégeaki baconclure boye Kanambe sera jugé deuxième degré eloko sikoyo faut komituna puisque dans la politique otiaka plus te tia plus ou moins babengisi ye mercredi ça sera si je ne m'abuse pas un certain le 19 au Kanambe pena na ndolo nakosenga yo nanga inde tina procès sko tomi tuna soki ke salami ke Kanambe ayete qu'est-ce que toki ko ça changer il faut ko tchaka nde mwana po bango balobi mercredi qu'il pleut ou qu'il neige donc na minute oyo Kanambe soka yete voilà. Première invitation serait suivi de deuxième. Yango wana combattant na minute oyo tozokende na village ya suka. Village oyo ya suka yango moni ba dossier nyonso ya justice elamukaka te sai nini olandaki Monsieur Richard oyo azali na mokonzi ya na auditorat militaire na côté ya civil alobi bien batutu oyo Paul Mwilambo acitaki non seulement Kabila acité ba généraux acité ba colonel batu wana nyonso il faut ba apparaître il ne peut pas vivre oyebe eloko wana batu bazo néglige yango bamona yango bachie est-ce que vraiment mande faroya est-ce que vraiment mande faroya il ne peut pas vivre 100 jours pe bandaka bo or bazobosana te na minute oyo tozokende na baona village ya suka nayebisaka bino la plupart ya batu oyo bazowolela élection yango bakoyokela yango na radio na plusieurs ya maka coupe ya mukete oxini il ne peut pas vivre akoyoka résultat kuna mais azowolela élection yeba ke procès wana ozomona yango na niveau oyo yeba ke komi na niveau ya likolo sauf hormone bakoboya changement na munoko boyeme na mutema bazondima ke non muto ya ye na changement ni tete Faty Berton est-ce que Bemba lingaki azongela ndaku na ye ya famille il ne peut pas vivre Kabila pimela na Bemba ya kolala na ndaku ya papa na ye moko lelo Bemba ko bibi azonga na ndaku ya papa na ye lelo Bemba pe akei pe na justice yake kofunda bafundi pe RVA c'est-à-dire na ye moko Bemba zo comprendre que changement ekoti il ne peut pas vivre Paul Mwilambo oyo aza na procès ya liwa ya Shebeya asali combien d'années libanda na exil ambongo aleli na munoko ya mbo ambongo uti kodenonse mbongo uti kobunga oyo tobengi na église ka combattant d'élite kolobakete na pouvoir à Faty, il fallait qu'on dénonce Bati, valeur vrai ou faux. Yango, il fallait d'abord qu'on mette là Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi Maboko. Combattant d'élite des amis pas maté. N'importe ya Kabila. Oyo tobengi de konabiso Evariste Bochap. Mbongo ekoya awa na mai ya fleuve. Atikala ko dénoncer te. Mais les autres tozala na fierté na kati église catholique na basango babeleli kibuyi bezali wa. Biso tokosenga na
ndenge kuna babeleli moyibi kuna mpe biso tosengi bakota kuna audit ezala ezali kaka koto oyo bakonseye bayiba bamupe mpe basala nini yaya bomoto yaya tosalela nzambe na bosolo parce que tokomi na ta ya vérité vrai ou faux yaya bato baboyaka faci awa na république démocratique balobaki ete faci azokoka te faci azokoka te yaya nazoyebisa bino nazali na baimage awa na Angola population ya Angola bakende kotumba même na biro oyo tobengi ya impela bakende kotumba population mobimba ya Angola bazosenga ete faci ya na ye na kati ya Angola azomérite oyo tobengi bakongole te yaya bazoreklame mukwatomolo faci ba yaya toke faci twa bakangi na chiluba yaya nazoyebisa yo tolobaki ete so ozo comprendre politique te tala basigne du temps ce n'est pas le moment oyo devos kitoko oyo akosala biso badéclaration oyo tobengi badéclaration moko ya sanité par rapport bayebi bien oyo azali secrétaire actuel na seni ayaka oyo tobengi na document oyo tobengi ya dynamique opposition azali mutu oyo tobengi ya SID bawanganaka te mutu na bino botindaka ayende mutu alandaka osamba lo yango nasepeli na papa kadima na ndenge azotombola bato oyo bazalaki na se aotombola bango na grâce ya nkolo nzambe mais lelo devos kitoko alingi kozwa membre wana babela ligue okoyebisa devos kitoko na yo na moma oyo ozali professeur biloko oyo olobaka ndenge opeselaka ngo cours na campus toujours des professeurs bango bazali babomi ya mboka combattant d'élite nakoyebisa bino ozala na banere solide yeba déjà oyo tobengi comité oyo tobengi ya seni lobi bapretaki serment parce que yeba déjà qui salu même ba papa toboyi élection te tolobi tozokende toujours kaka na élection mais lobi nalandi papa kadima komata naloba na panza lobi nalandi papa kadima ye moko alobi boye azozela bafinanse ye mpo na mbongo ya élection alobi te mpo nalandi même debe ezoleka même na babane téléviseur ezoloba ete alobi ete mbongo akosala nango élection eza te biso kutu ali na besoin na élection parce que oyo tobengi candidat oyo azali na taille lokola mukwa tombolo mwa mai azali te oyo te kombata yaya biso tokodénonce omonaka ntu mama so tolingi tokende na maponami Kagame alingaka koinfiltre république démocratique yaya ce n'est pas le moment bayebisa biso barwandais bakoti na système ya batémoin de Jéhovah mpe bazoloba de langage baye na casquette oyo tobengi ya oyo tobengi baréfugie bakimi kuna parti ya Rwanda baye lisusu na casquette ya batémoin de Jéhovah na bana balobi moko oyo toponi ezali te province ezali république démocratique du Congo okoya te combattant ntango yo ozonéglige mboka na yo otelemi olobi ete tokabola RDC toluka toteka yango topartage mbongo na kotuna yo mutu amalamuka sutuka nguluma lelo soki bateki république démocratique du Congo okoyeba place ata mbongo place ekabwami ata bateki mboka oyo kozwa ata 1 franc tokoyebisa yo te biloba loba olobaka wana ntango yo ozoloba mais banguna na biso oyo bazali libanda bayebi richesse ya mboka oyo bayebi oyo tobengi na mboka oyo lolenge ezaleli yaya nalobaka ete république démocratique du Congo ezali te commise vrai ou faux Satan azalaki na position kauta koyiba yango wapi na babanda kobrutalize epa baange yeba déjà kobrutalize baobrutalize ye biloko wana nyonso sopama na république démocratique du Congo yango soki totangele bino chaîne ya baminere ezali kaka na mboka na biso yaya yango toyebi so foza na banere soli mais tokokebisa oyo tobengi gouverneur ya Sud Kivu yaya gouverneur ya Sud Kivu bisika ozali ke toye kokomprendre ete barebele mpe bakoti na ese
ezali gouverneur oyo tobengi ya Sidiki parce que pourquoi autaki kopekisa papa Bahati asala meeting papa Bahati Lukwebo adéclaraki alobi ete candidat na ngai na est alobi candidat na ngai oyo présidentiel akozala Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi toye komona gouverneur ya Sud Kivu ntango apelisi papa Bahati lobi tomoni bamilitaire bakoti kaka na province na ye aya tolobi tala nsima zongonini yango tokosenga assemblée provinciale ya Sud Kivu biso tolingi suspension oyo tobengi ya gouverneur ya Sud Kivu aza ye moko te tozosenga mpe na assemblée provinciale oyo tobengi ya Chikapa basuspendre na biso oyo tobengi gouverneur ya Chikapa comprendre ete azali mpe kabili azotravaille na esprit oyo tobengi ya bakabiliste mais nazosenga na justice ya mboka na biso bamilitaire FARDC Mura Shikata oyo tobengi bapem tolobi mboka oyo ezali ya oyo tobengi ya bakongolais de pere de mere biso à tout moment tozosenga na ya na biso ya liboso tobengi mukwato molo faci beto na lolenge bautaki kofuta bino te tozotelemela kelke bagénéraux oyo batambola toujours na esprit ya bakabiliste oyo baluka ete batombokisa oyo tobengi bamilitaire na biso avec bapopulation na bamilitaire tozali même moral makambo ya diabo abuo na époque oyo tobengi kelke baindividu parce que procès ya Rossi Mukeni oyo asambi procès oyo tobengi ya Rossi Mukeni oyo bautaki kokondane madame Karim basambisaki madame Karim awa madame Karim basambisi ye magiste oyo tobengi colonel oyo asambisaki procès ya Karim akomi mal à l'aise bakomi kointimide ye na ba oyo tobengi na bamilitaire oyo bazalaki bapro kabiliste armée tozosignale UDPS viva bomba armée ezalaka ya politique te armée mpe ezalaka penché même na président de la république te vrai ou faux parce que yeba déjà mwana nyonso eza lokola papa soki abali mama mwana oyo okutana ndako akobenga ye mama mpe soki abali papa soki mama soki abali papa yeba déjà azali na droit mpe ya kobenga ye yango tozoyebisa la police na biso tozoyebisa armée yo ozobenga kointimidaka oyo tobengi colonel asambisaki procès ya Karim ye asaleli justice ya mboka mpona kosauve honneur ya bato oyo bakufaki mais yo ozotelema ete oza kointimide na telefone biso tokoyebisa yo bisika ozali ke combattant d'élite tozali koloba mingi na problème ya Matadi Kibala parce que nazolala te oyo tobengi balobaki badeplace wenze ya Matadi Kibala mais nazoyebisa yo wenze ya Matadi Kibala tozoloba bapolisier biloko oyo babotolaki bapolisier biloko oyo babotolaki nazoyebisa yo bakomi kokabola yango tozosenga papa Samba Lokondo ozwaki likanisi na conseil des ministres mpona kodeplace wenze ya Matadi Kibala mais bapolisier oyo botindi na terrain babotoli bamama bato biloko babandi kobeta na baba bato yaya biloko wana biso tokokondane yango tozali kotonga mboka na lolenge ya ndenge wana te oyo nyonso kosala baacte moko ya mabe biso tokokondane yango UDPS viva combattant d'élite nakoyebisa yo zala na bandere solide parce que yeba déjà haute cour militaire awuti kobeta mbela alobi semaine prochaine il fallait Kabila aya korépondre énergie ezali pamba te parce que bayeba découvrir même na baaudio oyo Kabila abanda kobenga kenga abanda kobenga Paul Milambo abanda koyebisa ete abaaudio wana abanda koyebisa Paul Milambo ete na kotinda bato bakowutaka ntango badeplace na kati ya oyo tobengi Kinshasa bayeba kuti na baaudio ezali na baintimidation ya Hippolyte Kasebeleka na biso tokoloba boye combattant peuple congolais azo-signalé oyo tobengi bao basimbi dossier ya Hippolyte Kasebeleka na basauve honneur na bango oyo akomeka na nsima ya dossier oyo abaluki na nsima obia aleka nyaka awa totelemisi milimu nyonso ya bakoko vrai ou faux amen boyeba ete mokolo ya le 16 biso na bino tokozala na mausolée tokosenga même molimo ya tous les congolais ya bafausse commune nyonso ya bakongolais oyo nyonso koleka na nsima
alie mbongo na ndenge ya kundulu mpe akokutana na oyo tobengi bakongole na nsima na ye vrai ou faux tokosenga na kolo nzambe mpe akolanda génération na génération na ye bakokoma combattant de lutte yeba déjà na moment oyo lere tozoloba Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi lelo au conseil des ministres mais yeba tozoyebisa na baministre na biso à partir ya semaine à lundi ministre économie Toboyi Bavanti, faut expliquer biso clairement. Mokonza mboka bimisi mbongo na ye ya poche. Pour être somba biloko ya kolia. Combattant soko tuni ba combattant même bali ata mutu ya Thompson te. Tozosenga démission ya ministre économique. Kombo na eza Keita Dia, aza Sénégal, alias Star, azonga na mboka na. Toboyi na Congo na bi, parce que vouloir ou pas recensement na identification na so. Mboka ekufaka. Ba étranger ba koma ko chamu na kona mboka na bi. Cette fois-ci to benga na bango libanda na Fatipe. Tosi tokomi epai ya Soria Nondo topesa ye ba richesse akoma millionnaire kaka na mboka na bi ingratitude ezama azalaka na exil Fachi Beta azongisa ye na mboka aza ju IDPS viva Soriano aye bango bien papa na ye aza juif mama na ye azaza mwasi na ye aza roi jamais akoki kozwa pouvoir na mboka na bi po azonga na roi uswati bakanga ye parce que aza bandere dira ba étranger nyonso bando Kongo eza ya bako botombola loboko bokanga ba procès ya Floribert Chebe balobi que Joseph Kabila a se comparaître comme enseignant IDPS viva tozo rappeler que na procès ya 100 jours Vital Kamera se comparata qui comme Iran et ce qui est là qui est bon alinga takokanga parce que après l'union se lobby que Mutaboma Floribert Chebe yana bazan eza Joseph Kabila IDPS viva nyonso wana grâce ya justice ya Fachi Beta obete na Fachi Beta mabu trois délégués à opposition prêter qui serment la cour constitution. Il est pas vivant. Denis Kadima a lobby sikoyo équipe comico. Ndenge zabo etoko kene na ele. Donc on va peine à Denis Kadima avant aux candidature ya mutu eza la député. Il faut à la congolais de PRD. Cette fois-ci tu vois influe. Il est pas vivant. Donc awe étranger de mutu ba bien ngwande. Donc ekufaka. Joseph Kabila azaport ya matadi ya komisa ngole. Et comme apport na yemo kopri moka ekufaka abomami aboma jeka a infiltré bisoti na meko to koma na 90% ya ba généraux étrangers ba tout tiroir moka ekufaka vérité ça la capaz ba kabiliste bazabando botombola loboko boganga ba nalandaki na RTNC IDPS viva nzambe aza nzambe ya Fachi Beta un ancien du FCC na kombo ya Ivan Ilunga asengi peuple congolais par osalaki nini alobi pendant 19 ans toboma mboka totikela Fachi Beta kaka ebembe ya part sikoyo bino bokotelemela Fachi Beta ndenge nini mboka ekufaka Fachi Beta alobi veri bino bolingaka verité bokumisaka bagene oyo bayemba nini tosali te balobaka mboka ekufaki mais ya Fachi Beta boboya yango mpo na nini politike ya kimutemama koza bando changement de mental botombola loboko bokanga basi tokokita epai ya Sama Luko IDPS viva Sama Luko ndeke gouvernement wana aza na mission ya kosala mpo na intérêt ya peuple congolais banda okoma ministre social ya peuple congolais bokota mike bino nyonso bokoma mine Sama Lukondo batare quand même na kingo ya mune peuple congolais okonda du jour au jour koza bando soto kokite demi tozosenga na Fachi Beta remaniement esalema te esalema te tous les ministres compétents liba boka oyo ya bakor 2022 eza année ya baction makasi na terre oyo kokoka te fimbwande baconseiller bandoki liba boka oyo eza ya bakor biso ndenge toza mpe capable ya kokoma bakor
moko cette fois-ci tozosenga na faci mpe pesa bakombata misala mpona tosala conservation du pouvoir idps vivre omoni ministre ya économie aza ndoki ozoteki ba100 carton ya basoso e ya batamusol na bachambre froide bien sûr lokola l'état aza na bachambre froide asisi kosala te bato bazwi yango basombi yango babombi yango bambisi ezomonana lisusu na terrain comme ça baluka bateka yango na prix ya kala ya cher idps vivre okosenga sikoyo aner ozawa il faut suivi ezala tozomona aner na terrain baza idps vivre aner asala mosala na yo malamu totiti na niveau ya Ituri état de siège idps vivre armée congolaise aza neutralisé 12 rebelles ADF état de siège nemaka Moïse Katumbi akomi kole Joseph Kabila akomi kole nani Martin Koyilo akomi kole bandoki nyonso ya Kongo bakomi kole barebele na bango bazosila nde toujours na kati ya Ituri FARDC a neutralisé 25 rebelles ADF bakomi kosi nyonso wana grâce ya Facibe alobaki manda na ngai ekozala réussite te soki insécurité na este esili idps vivre oyeba social eza mpe bandeko na biso na este basila batika kokuru Facibe tosi tokomi kaka na niveau ka ADF état de siège les FARDC bazwi babombardé de basio ya ba ADF na niveau ya village ya Kilia na Wenzori idps vivre idps vivre otika nzambe azomema Kongo na ndenge ya lingi mokonzi ya mboka alobaki totika Kongo na maboko ya nzambe me boni bino badongolo misu FCC Lamuka bozoluka nini na mboka na biso soki boza bakongolais mais papa Mboso asalaki baletre boye te kombata atikelaka bango mpe ta soki 3 mois mobimba boye te kombata estce mboka ekoki kokangama kaka notage mpona bato moko baindividu idps vivre tandis ke biso nyonso toza bakongolais Facibe bileki Kabila bikokaka te bisali nini kana za comprendre bato bazokozelela ete idps vivre Facibe Kabila okita omata balobi semaine wana otu batangi kombo na ifo akende kokomparete boye te kombata mais tozo comprendre te bakongolais mosusu bazolobo na manière nini oyo bino bokobengelela ye soki sénateur avi idps vivre sénateur avi soko bomi bioyibi mpoza sénateur avi batika yo idps vivre yango mokili yango bango bakanisaki eza ya bango to justice oyo bango bakande kolesa mbongo bakanisaki ke sukasuka tokotimbela te Kabila toza na besoin na yo kende kose comparaître ndenge bakangi soki Karini lokese mwasi na yo wana ndenge yo bokoka matata ponio okita omata musala na yo boye te kombata oyibi mbongo Kongo bomi Congolais tokosala o mukama kangama wizo wana ezotonda na bakulu na gra bamiyibi ya gra idps vivre oyo eza lisusu te omesa mutu bibero tozosenga na justice na biso bosalela biso mosala na biso kitoko sena deja yebisi cour de cassation landela dossier matata po baseke na likolo kuna balembanaki oboye te kombata bango bayaki na justice mpo batonga bandaku bavimbisa mabumu bana bakendaka poto biso nde toniokomelaka bino cette fois-ci na bamagistrat na bavoka bino tuna bo tomesa su mutu bibero tozomona justice na biso ekomi cop donc ekomi lokola mutu moko aye shai ndenge tokendaka na parquet tomonaka bango bazotelengana libanda yaya oza na dossier te cette fois-ci biso toboyi makambo wa osali erreur na yo mutu ozosambisa boloko idps vivre
Fachibe toyebi ke bozolesa bambongo mbongo ezotambola kanyaka surtout na dossier ya matata mpo nyona ya kabila toyesi bino boke kote bozali boke mama rosi mutombo sela biso musala na biso kitoko idps viva namoni ministre ya tourisme akepa papa Gilles Alingete ake kose plaider alobi ke na secteur na ye rien ne marche rien soki nini totuni yo bandakala wana ozalaki wa papa Gilles Alingete landelela ye bien ye moko aye komi fu boyoka kombata na secteur ya tourisme wana eza na baparki mosusu eza na bapetrole eza na baminere na kati udps viva sikoyo mosala yango ozosala wapi ya mpo na nini bolingi kofingisa vision chef de l'état papa Gilles Alingete elandelelanga ye kitoko udps viva merci na papa Tony Mwaba lobi oti koexplike bacongolais veri boye te alobi yango bien makambo atali éducation ya mboka bien éducation de base alobi yango bien ebe ekoli deja ekufa nango ka estce abombi alobi yango bien eza ebe ekoli mosusu banda ba 1976 ekutu azalaka nanu mwana moke ti lelo soko oke kuna na baregion oke ekutu yango ezalaka na mati boye te kombata bana batangaka ti lelo kaka na se idps fifa alati biso lisusu na bakisenso na bakimbatieke na bafefo wana kabila tiki kaka bekoli wana boye te kombata idps fifa me boni bino na wimo kaka oyo asali botala ya minene oyo asali akuti enseignant na salaire à combien soki na ba 120 000 soki ba 90 000 merci papa mais lelo bakomi na ko na 8 mois ya pamba tondimaka mpe bato moto azosalela asala kitoko mpo na mboka moto azosalela vision chef de l'état yaya foto kourageaka eboye te kombata idps viva kabila deja bomaka éducation na biso bango bane kolinga bana na bango batangaka na poto olobi bango baya koremplasaka biso na baposte na biso idps viva yango tozotelemelela tous les antivaleurs Fachibe bamiyibi nyoto ifo okanga bango nte idps viva bino moko boyoki na Ituri na Beni makambo ezoleka mais tozosenga na chef d'état major général nga nazomona eloko oyo ozosala na Kinshasa te yo mpe fo kende kuna na front boye te kombata musala na nini na biro banda yo kende Rwanda soko kende kosala nini makambo ezosila kaka te yango bazobake deke yo oza kaka na teti kaka ya chef d'état major kuna kimia ekotaka te biso tosengi na yo bakombata akende na front te akende na front me mosala na biro a nini kuna bato bazobunda yo awa ozosalela biso nini idps viva Uganda uti kokanga na bakomi soki bazwi frappe a bakimi balati batene Uganda bakatisi na Uganda bakangaka bango te se nini me bateni wana bango bazozongo wa ezouta wa toyebisi bino cette fois-ci lisu likolo li mokonzi ya mboka alobaki yango bien po akoma na kimia il faut este mpe koma na ki boye te kombata